Katalea News TV, beau s'abonner massivement, beau liker et puis beau s'abonner na Katia. Fanny Katalea News TV, wapi place au bokozala jamais déçu. Ba émission ya bien. Fanny Katalea News TV, nde makambo. Bolingi bomo na 100% chochocho. Bolingi bomo na ba télé-réalité plus. Ba émission eza tellement ébélé. Oyo bino moko boko découvrir na Katia Fanny Katalea News TV. Place au wapi boko kuta, ba théâtre, bagag. Un grand merci na ba nyonso bolinga kanga. Babi Fanny Katalea fia chochocho ndembo kananga. Bon s'abonner et puis partager. Beaucoup d'informations nyonso politique, musique. Bon s'abonner massivement na Katia Fanny Katalea News TV. Information OESA basée na Katia République démocratique du Congo et surtout na Katia monde entier. Fanny Katalea fia chochocho ezaka ndembo kananga. Bon s'abonner massivement. Nabeli nzoto eza bien te. Alade umelinga na nzoto. Ebandi lelo pasi olobi kuna o malaria o typhoid. Tie yo koma na to ya sucre. E sucre mati. Anyoko mina o mingi tinde kwesinga. Pona vande ko na pasi. Bosunga na olela bosunga ngai bandiko na biso bino nyonso na ba ona joie na bino abeleli belle vie sunga nga mama na joie traitement na posa kimia na nzoto si la bisalo mama sunga ngai mama Olive mama sunga ngai mon papa José Malolo. Papa, yo za déjà na yo kutumotema ya kosungo za la kanango penza et papa botika mama odalate. C'est un maman. Maman pour la seule maman mo kono maman ko ma be puis mama si lo so na penza mo classe to za kama mama. On est d'accord ça. Papa za na souté ko ba za so ensemble na maman. Tozana sala mutu usote wa kuchumana wa kutanisana wa kuyesana eza kanga kutufanya kututela mama ndena bali bona ndoto esa mapasi tosi na ndio sumbi mama bazuta la biso o ebi pe mana ba ko ba ebi te ba utala tana tena ba ya sumbi biso. Mon papa Oscar Ngindu mobala mama Suzy niekese papa na yebi ke yo déjà na mama Suzy kosungeza déjà don na bino et merci aussi na couple Comment Voima. Là je vois mon beau-frère Comment Voima et ma grande sœur hein, la femme légitime Aimé Voima bino pe ezalaka déjà don na bino ya kosunga na senga lisungi lisungi nangezaka mbongo te. Ande konanga esala bopengi nga posela ngata prière nzamba na opambola bino bahope basunga kabiso na mawa bosunga ngai na zo traitement nzoto eza bien te omona biso ka tokinda ko jouer mingi toza ba famille walonga te nakolo bake naza bayaya baza mibale bako supporter ngate baza makoki wana te na olela air nyonso so bamoni nga kolala bo malade yango ezobimaka na ngoka chaque jour beexamen nyonso eza cher nazala na mbongo te mbongo oyo ezaki natekaki telefone. C'est que le téléphone bon on permettre avec $30 puis si son ba fiche pour passer l'examen on va comme le bakis na kokakité na ça ma kokité ya ma kokane ça plus 243 89 40 12 909 bandela ngoni susu plus 243 89 40 12 909 numéro oyo yo eza pe na ba réseaux sociaux WhatsApp ou pe bande comme ça mususu
bakoki ozwa na nzela pe ya WhatsApp eza na WhatsApp hein eza na WhatsApp. OK. FBT SARL, Fikipo Business Trading, sponsor officiel. Misalande. Très chers internautes partout dans le monde, bipa iwapi bolandaka chaîne na biso et ba fidèle na ba abonné à chaîne na biso Fani Katale ya News Télévision. Na pesi bino bambote sika bozali et Laetitia Ndongala la Miss et longona Glodinga ndo tokiti na mabele ya bana yolo. Et pas iwapi tozwa qui tellement bappel ebele voilà donc les a devoir na biso et to ça et la rabino to la rabino ba information a bientôt yebisa rabino to la bino comment Kinshasa ezotambola comment barter ou bartrice na bino ba star na bino bazo évoluer donc biso tozwa musala oyo voilà pourquoi to mi bengaka tozwa bana misala parce que bino bozela plus bon mona ba image ah tozwa na yolocide Glodingando to na yolocide tellement toujours qui m'appelle les belés non équipe Fani Katale ya News Télévision to kita to yeba qu'est-ce qui se passe vraiment en fait to yeba ni nezo s'est passé quant à moi na loba bo découvrir ango ka awa bo découvrir ango vraiment ne quittez pas hein? Restez toujours branchés Glodingando to tambola kosekanga iteo yoye bino binanga iteo nzamba sala kama kambo na ndenge na ye ndenge tolobaki tokoti kaka toye kaka tolo bonjour noko bonjour ah c'est là exarabe donc to patienter to tuna si réellement adresse bapesa ki biso eza vraiment yango donc toujours là oui ok, tout s'est renseigné à ta plan de commencer. Bonjour. Excusez Bichot, pardon. Moi, c'est Laetitia Ndongala. Passe le ngongo. Ok, Toso Lukapa, Maman Odala. Oui, ah. Comment on est? Ok, merci. Comprenez? Le débat est là à l'Amsaï. Donc, camarade absolument est très cher, trop. Glodingan. À toi, mais il a des jouets. Bah, et c'est bien Tokende, donc. Tokota. Je peux. Bonjour. Bonjour, maman. Bonjour. Excusez-moi. Maman Odala, bonne. Aïe, Yanzo. Zoto bien te. Oh, il n'est autre ici. Zoto eza pasi malade belebele kai pe manan zoto. Malade ndenge. Biso en fait, biso toza chaîne ya Fani Katale ya News Télévision. Toyoka ki sama malade na yo. Lokola tozaki na makambo mosusu pe ya osala. Du moins tozwa ki numéro na adresse tango sko ngongi pesami yango moni to kiteli en fait to benga ki yo pété pour to yebiso ki tozo ya to yeka brisque yango tellement ba téléspectateurs na balandi ya chaîne na biso plus balingaka ba mona mutu tango to yoki mutazo bela bokita vraiment sur le terrain to yemoko a expliquer ni nezo tongisa yo et tout caméra na biso ezotala yo opesi obandina noko ko se présenter malgré aux malades ko forcété ou se présenter après to bandina biso ko solo. Merci yaya. Ande kona nga mibali na basi obalanda nga odala. Ezanga yo. Na beli nzote za binti. Alade umelinga na nzoto. Bandile lo pass olobi kuna o malaria o typhoid. Tie yo koma na to ya secret. E secret mati. Anyoko mina o mingi tinde kwesinga. Yo malade ebi makai bele na nzoto. O sesa ki ba examen général. Be examen no so basenga ki ngambongo kokakiti. Asesa ka ndambo.
examen ka sese so mibale so misato ezaki batake infection na masuba ti na makila na malaria onde traitement na su wana mosusu kirekata na pe bakisi esombami te examen mosusu mpe basengaki na sali te po makoki eza te bato mosusu baotala peut-être bayebi te odala aza actrice comédienne pardon du moins nga na oloba plus te malgré azoyoka mpasi tozolobise kaka aoloba na se en fait mais ye moko aza mieux placé odala leki na groupe nini sikoyo maladi ozalaki na groupe nini donc jusqu'à maintenant ozo évoluer na groupe nini na minute oyo aza na groupe te azaka na ndako na orepete lisu te na répéta pas ya modé mais na répéter le sauté donc groupe na yo pas ya modé oui ba groupe mosusu etikali ezaki groupe ya fioti ngoma wana eza groupe anjonti voilà biso nyonso tosanganaka soki ye mo papa akiti ayosasa bafilme nde totournaka ya Christian Petit mpe soki abengi aye totournaka ere azalaki ya banda akende natosali pa bafilme mais groupe oyo ozali à part groupe ya papa fioti olobi oyo babengaka bino mpona nzonzi mais groupe oyo ya yo moko esika yo ozali ya président modeo mena lisutu nasenga konje navandana na ndako ndenge nzoto ebisa ok sikoyo maladi ndenge lobike maladi oyo ebandi yo lelo te ebandi yo mwa kala osesi baexamen général te parce que makoki eza te vraiment baexamen ezalaki cher oyo mosusu wana oyo basengaki baexamen nyonso ezali cher nazala na mbongo te mbongo oyo ezalaki natekaki telefone sikoyo telefone mbongo wana epermettre te avec $30 puis isomba fiche po basala baexamen oyo bakomelo bakisi nakokaki te asa makoki te yaya makoki wana eza te donc maladi oyo bapesi mwa réponse na baexamen osalaki ebimi ke sucre na sucre infection na masuba plus na makila oyo ebimaki yango na me basengaki nga na sasa susu baexamen ya barein mpo bayeba cause ya nini wana ya sucre mpo emataki mpenza bon banda wana asali lisusu te nazongi mpe liso epa docteur te nazomela kisi te ti namoni ke douleur elekaki nakoma ozwa okande ezalaka balakisi ozwana kisi mpumu ya bololo tia na mai banda komela nde yango kaka esunganga na omela mais so nakomi na butu naolala te pasi na moi nde kutu mwa bien na butu amonaki ondire ntongo etana te emoso nyonso ekauki yamoyoka makolo moto kongo moto plus po ota libumu ndo mpona vanda pasi kokota toilette mpe pasi tomoni mama mpe aza topemisi mama moke tokozongela ye tomoni mpe mama aza pembeni mama bonjour. Oui, bonjour. On s'est présenté, Combo. Combo, on a maman GD6. On a maman présidente du groupe GD6. On a visité parce que à travers la Penangai, on a bien gagné à travers la Penangai, on a eu des casos bella. Et c'est un canakita, on a un travail, et on a un travail. Mais tango au monde yokokuta na eta ya boye lelo yo artiste et comédien ya mboka na biso presque la majorité so bakufi et ceux qui babeli aide vraiment et zala raté bozana ba association te bo s'affilier na ba association mususte pour poser maman président makambo so kuta lobi tende na ya na écouter na fièvre na écouter na fièvre a eu traitement a eu ka soin ya fièvre azaki no ya malade azana on mais fièvre azaki no na écouter na fièvre a eu traitement makaba association wana bon nga vraiment na lobela ngo mingi mais o ezaki bato basunga biso et to bela parce que to na ba famille ezanga kifinde ezala kaka o basunga biso en tout cas base ya no te ma odala kufa
pour asepelisa bango na TV base ya non ta kufa mais ba aider biso donc maman dalaza lo ko ande ko na biso ba aider biso maman dalaza malade ndenge vraiment na vanja wa maman dalaza malade ba aider biso ba kene vraiment na centre mora bien a jo traitement est bien parce que semaine on est na zala qui a to kende no hôpital babi faut que tu aies échographie pour avoir une commune moi ça de quoi passer faut que tu aies échographie bah ça l'examen et si là qui peut être l'examen parce que papa qui a cet examen général mais si là quitté nous sommes ici on a un bon ma coquille exact nous ça ne tout ça avec rien bon tout ça là bon pour pas passer là car même bon vraiment tout ça quand bah tu vas aider biso bah aider biso au moment de la joie traitement. J'espère que bato nzamba tia bango apesa bango lokwa likabo ya kosunga bato vraiment actrice na bino odala yeyo bomoni tozolobisa ye kutu penza te par rapport mais toza obligé pe ka ya kolobisa parce que yende muto azoyoka pasi ye muto koyebisa biso place nini oyo azoyoka ya pasi bomoni nenga expliquer alobi que et bandaki eka malembe ti c'est grave bon aza actrice wa bisibino ke a évolué kana groupe ya président Modero pour l'instant azo répéter les sous-soutés conspona cause ya lengaza maladie basenga ki asala ba examen général mais asana possibilité te ya kosala ba examen général examen musu batindi aki eza tellement cher akoki yango te ndambo ya salisaki bomoni ke bazue na sucre na maladi mususu wana mais atape yango asalisaki wana azana mbongo osomba même bakiste po banda tana mo ba examen ya maladi mususu wana bimaki azana mbongo te donc jusque là azomela bakisi te azaka ya kolala ba opese nini bakisa bokoko bambo moko bateka ya bata babandundu somba boso ba bilongo za ba jaune ya ba bololo tozobeta c'était plus na banto banda balobi to banda na no biso moko to yebi ke ba artiste comédien bipa iwapi boza na mboka na biso Kongo eza libanda ya mboka boye to yebi ke bosungaka tango moko na bino azwaka problème to yebi bokasi na bino bozalaka bobetela kango mbela moi 10 francs na tango bosangisa ngo epesa moi monta bien bosungi pe bandeko na bino donc odala actrice na bino azana besoin lisungi tozolobela nanu ba comédien ya Congo bilili ekoleka message yango tozo lancer oyo esika zali ayebi odala même si oyebi ete toyoka pasi oyo tozela te akoma na bakamo koso ya ndenge nini ekosenga ke bamonta moko alikolo na moma oyo ezosenga kaka aide na bino ezosenga kaka mbongo tozwa ye nanu tokende na hôpital ya minene akota ba examen asalisa ba examen général bayeba eloko nini ezotungisa ya en fait pour que ndeko na biso akomati na état oyo mama odala nga nakoki koloba mais plus eza yo moko nde mutu ozoyoka pasi lelo bandeko no bazotala yo libanda ya mboka to pe na mboka oyo nini oyo koyi kosenga na bango. Merci. Naosenga lisungi lisungi nangezaka mbongo te bandeko nanga ezala bobengi nga bosalanga ta prière nzamba na opambola bino bahope basungaka biso na mawa bosunga ngai nazwa traitement nzoto eza bien te omona biso kaka tokenda kojoue mingi toza bafamille ya malonga te nakoloba ke naza bayaya baza mibale bakosupporte nga te baza makoki wana te naolela air nyonso so bamoni ngai kolala boye malade yango ezobimaka na ngoka chaque jour mpona vandeko na pasi bosunga nga naolela bosunga ngai bandeko na biso bino nyonso na bao na joaka na bino abeleli
belle vie. Sunganga mama, nazwa traitement. Aposa kimia na nzoto. Si la bisalo, mama sunganga yi. Mama Olive, mama sunganga yi. Ma Denise, aza mwana sunganga yi. Na osenga kali sungi nazwa traitement na yoka bien. Ya pasi. Kaka musala ngo yango lesaka ngai on peut foutre la ndako. Kandi na vandi ona okokati. Comprenez. Azo kokate kaka menga lobi wana. Biso tozaki plus que tout na besoin avant la poto sala na ye émission ba yebisi biso ke azo ko quand même pas ta ko vanda tamula yango moni tozaki na choix te tolakisa bino image bomona moto yango ye moko ameka mpe koexplike biso juste azobela maladi na bi maladi ezobima kaka lelo ebimi mosusu lobi mpe ebimi mosusu juste bazoyeba te parce que jusqu'à maintenant asalisi na baexamen te ngonga yango oyo boyoki odala ndenge aleli nayebi ke la patrona mama Belvi Kandi motema kosunga ozalaka nango deja ozalaka nango deja oforçaka te odala sengi aide odala leli mams Sila Bisalo Bekam mama bozalaka deja na motema wana ya kosunga botika ndeko na bino te mama ni mama Olive mwana na yo odala leli aza na posa lisungi awa aza sous sur scène te azoyeba te akokoka ta kofutela ndako te parce que kaka na nzela mosala ngo wana mwa moki azwaka yango esungaka ye afutela mwa esika oyo azali alia amilatisa sikoyo boye aza na mbeto akosan sortir ndenge nini yango abetisi te abeti mbela na bino bandeko na ye na bino bamama na ye mama Denise botika ye te tosunga c'est le moment ya kosunga ye tolinga te maladie ekoma grave oyo ezalaki baintervention et tout okola eza nanu boye totia maboko tosunga ye na quel lisusu mosika na bandeko na biso batalaka biso partout dans le monde toyebi ke ntango chaîne na biso Fani Kataleya News Télévision toyaka na bilili soki etangi lisungi botikaka te vraiment bipai bozali basali ya Nzambe botia odala na mabondeli asengi soutien na bino ezala kaka financièrement te mais bobukela ye mpe mabolongo bosengela ye bopriye mpo na ye mawa Nzambe ekita likolo na ye bamama na nga bapapa na nga baza libanda mboka bayaya na nga bandeko nyonso boza libanda mboka odala aza nanu makasi ya sene mais vi maladi oyo ekotisi ye ndako azojoue lisusu te en tout cas message oyo etouche bino bisika nyonso bokozala bohésite te bosunga ndeko oyo kovanda na ndako boye eza solution te komela soki banzete soki nini eza solution te du moins aza vraiment motu akende vraiment na l'hôpital ya minene basalisa ye baexamen abanda vraiment kozwa traitement mais aza na famille mpe riche te boyoki ye moko ndenge alobi aza kaka na bandeko mibale bagrande sœur bagrande sœur mibale oyo mpe baza na makoki wana te ya ndenge maladi oyo aza na voilà toye kobeta sete mbela epai na bino en tout cas baye bosungaka botika ye te bosunga ye mama nayebi ke ozokoka te liloba ya kobakisa eza lisusu aya asengi merci Nzambe na bango nyonso apambola bango
atika biso tapambola mpe bino. Merci. Vous comprenez, tokoki kolobisa ye penza mingi te, mais du moins tellement toyokaki message na ye esengaki kaka tokita. Voilà tokiti boyoki ye boyoki ata ndenge aexplike moke boyoki mpe mama présidente aza pembeni na biso ye mpe aza loboko moko so bosangani ata 10 bamama présidente ya mitema malamu boyoki kayaki kokuta ye kutu na fièvre azwi kaka mwa kalma yango esali quand même ke ayoka mwa moke bien oyo. En tout cas vraiment nga nayebi ke bino bokosunga odala naza na confiance wana yo oyo kosunga ndeko na yo na fiske na topesi monta te na oyo kaka yo kolakisa ke okoki kosunga ye na monta oyo yo pesi oyebi onzamba ozongisela yo te. Merci kaka ya koyoka ye atelemi azwi basoin na ye koloba merci wana nzambe likolo ozongisela bino ya mingi. Mama message nini tant que mama présidente oyo okoki kolancer na bandeko na yo ba artiste ba présidente pe lokola yo na bandeko baza pe libanda mboka parce que yo oye ko vivre ango. Na bele likalisungi bosunga biso biso to sara poto sepe sabim mais makoki vraiment boy ezala te bosunga mamodala vraiment za malade bosunga ye na ba prière esala bien na mbongo esala bien makasa kende vraiment hôpital za traitement esala bien makasa na leli bomona kama misu nge bima lelongi te mama misu nge kiti na mutema na leli tozana ngote bosunga mamodala ayoka bien azongela aza mama o aza asunga na mwana ya tangaka donc bosunga esala bien makasi nzamba opambola bino. Merci. Aboti azana mwana mako? Oui, azana jeune fille. Otangisa bazana jeune fille ba otanga. Bazami bale? Oui. Bozana bango awa. Bazali moko za ke classe. Non, za libanda. Tokoko mona ye. Bakoki ata ko bengela biso yesu ki. Comprenez, la fille à côté de moi aza mwana ya mama odala okola mama azokoka penza koloba makasi te toyendi mwana ye po aexplike biso ye moto azalaka na mama maladi ya mama ebandaki comment et tout toyoka la fille ameka mpe po explike biso yaya bonjour kombono na yo grâce oza mwana ya mama odala ok. Malade ya mama ebandaki na ndenge malade ya mama ebandaki akisi bandemo ya mama makama na ndako ezosila te ti sikoyo mpe mama fatima ya mama ezote ma malade ezobakisa makaka sikoyo toyoki mama moki moko koexplike biso moke yo etanke mwana ozozala na mama ndenge azobela lelo bamama ebele bazotala yo de liboso na bakamera na biso nini oyo yo okoki kosenga na bamama meme bandeko ya mama oyo basalaka na ye mosala moko ya théâtre na bamama misusu mpe na bapapa oyo baza libala ya mboka etanke mwana nini okoki koloba etanke mwana okosenga na bamama mama mpo basala mosala moko na mama okolo mabepi bamasila nyonso esonga kosunga nga mpe naza mwana classe tozalaka na mama mama batangisana papa azala na biso te po bazala so ensemble na mama te toza nazala moto mosu te oya kosungana oya kotangisana oya koyesana ezalaka ndako tofale tokutela mama nde nazali bona ndoto esanga pasi tosenga nde lisungi bazotala biso oyo bayebi mpe mama na bakoko bayebi ete bautala ta na nzela na yo baya kosunga biso sikoyo ndenge ozolala na mama
ozo ndenge mama aza na maladi boye bandeko mosusu mpe bazoleka mwa koya kotala mama bandeko mosusu mpe bazoleka bayebotali mama ezosenga na mama foraki hôpital jusque là mama azozwa mpe bakisi te esalisi mpe baexamen te asalisi baexamen te moi bakama koyoka fievre na poko andeli mwa kisi kamana examen no asalisi te ezosenga mpo asalisa baexamen azwa mpe batraitement ya malamu mpo mama abika ndako mpe tofuti te mama azobina te azotourne te nde mosala ndenge asala moya tourne eza te mpo aza maladi toza kaka tosenga misuni bato mawa basuna biso ce n'est pas facile mwana boyoki azoloba ngo avec douleur parce que na age ya boye azozala na mama na ye ndenge aza malade oyoka mawa na nzela ya mwana oyo oyoki ndenge azoloba mama na ye azalaka na ye mama na ye motu asalaka nyonso mpo na ye awa mama aza na mbeto baoyeba te bakosan sortir comment donc asengi aide na bamama mitema mawa bapapa mitema mawa banoko bandeko partout esika bozali oyo akolanda émission oyo vraiment botika te tosunga c'est le moment ya kosunga maladi ye nano grave mpenza te mais ezosenga falo akende kosalisa baexamen général bayeba juste nini oyo ezotongisa ye ya grâce soki sikoyo bato bakoki kosunga bino na ndenge nini boza na telefone numero ya telefone ezali oyo ke bakoki kobenga bato bakobenga ata fo basunga mama ata na nzela ya bapriere ata na nzela ya mbongo oke mama azwa baswa na ye bakoki kozwa bino ndenge numéro ya telefone ya mama ezali malgré tout telefone na ye atekaki mpo azonga mwa kekila kisi kokomplike natiaki signe ye na telefone na mwa mpo toyangaka meme atiaki bato baobenga mpo bazwa ye teke babengi bazwa ye mpona na numéro pesa numéro plus 243 89 40 12 909 bandelango lisusu plus 243 89 40 12 909 numéro oyo yo eza mpe na baréseaux sociaux na whatsapp oyo mpe bandeko mosusu bakoki ozwa na nzela mpe ya whatsapp eza na whatsapp eza na whatsapp ok merci wana ezalaki mwana ya mama odala mama nayebi te osilisi na yo oza na liloba obakisa mama likambo obakisa eza te likambo obakisa eza te basunga biso kaka situ merci bazosengaka lisungi donc biso mpe tosengeli mpe kaka ndeko na biso odala actrice na biso odala lisungi vraiment botika ye te bolinga te malade ekoma grave mpo ke boya etu lokola toza nanu boye asa na posa lisungi tosala tout tosunga bandeko na biso enzambe likolo aopambola. Donc c'était moi Laetitia Ndongala, la Miss de la presse, mon Moussala Nabino, accompagnée avec mon réalisateur Glodingando Garçon Bio, équipe technique Nyonso, il y a Fanny Kataleya et merci Naba Fidèle. Il y a chaîne Nabiso Fanny Kataleya News Télévision et un grand merci aussi à mon papa Oscar Ngindu mobala mama Suzy Niekese papa na yebi ke yo déjà na mama Suzy kosungeza déjà don na bino et merci aussi na couple Kamamvoama. Là je vois mon beau-frère Kamamvoama et ma grande sœur la femme légitime Aimé Voama bino pe ezalaka déjà don na bino ya kosunga ba enyonso balinga kabiso balanda kabiso vraiment bipai bozali bo hésiter te donc merci na bino ba bolinga chaîne oyo na ba conseil na bino n'hésitez pas bo s'abonner aussi massivement sur notre chaîne Fanny Kataleya News Télévision bo liker bo commenter vraiment ba commentaire na bino so bomoni ke tolobaki mabe ata na ba privé na biso bolandaka
du moins ba commentaire on esala keto toyeba kobongisa esika oyo tobebisaki. Sans oublier aussi mon papa José Malolo. Papa yo oza déjà na yo kutu motema ya kosunguza la kanango penza et papa botika mama odalate ba ope na tangi ba kombo na ba ope na tangi te boza tellement ebele bato motema ya malamu boye bosunga kaka bosunga vraiment ndeko na biso azonga sur scène azongela musala na ye azobokola mwa bana na ye bazana no mikie na bakoli te. Maman a zokoka lisusu te parce que vu boyoki ba explication pa na ye moko ndenga za malade kolala boye sa solution te. Je senga vraiment lisungi na bino et kosala bien et non, moi je dis merci Claudine, c'est fini non? Merci et bye, à la prochaine. Fanny News TV, beau s'abonner massivement, beau liker et puis beau s'abonner na Katia. Fanny News TV, wapi place au boko zala jamais déçu. Ba émission ya bien. Fanny News TV, nde makambo. Bolingi bomo na 100% chochocho. Bolingi bomo na ba télé-réalité plus. Ba émission eza tellement ebele. Oyo bino moko boko découvrir na Katia Fanny News TV. Place au wapi boko kuta, ba théâtre, bagag. Un grand merci na ba nyonso bolinga kanga. Babi Fanny Katalea fille chochocho ndembo kananga. Bo s'abonner et puis partager. Beaucoup d'informations nyonso politique, musique. Bo s'abonner massivement na Katia Fanny Katalea News TV. Information OESA basée na Katia République démocratique du Congo et surtout na Katia monde entier. Fanny Katalea fille chochocho ezakandembo kananga. Bo s'abonner massivement.